bolingo ya lisusu ande na yesa bino ba fanatique na dili bolingo o balinga na dili bolingo na kacha Congo na Rwanda donc na lisusu nazanga donc na kana système à break naza donc na zo ben sabino na journée le 28 mars na beta site na ba fanatique na nyonso o bazanga kacha West Midland Birmingham Coventry Wolverhampton Stoke-on-Trent Walsall Dudley Sandwell, Tipton, donc boya ebele. Le 28 mars, c'est la journée internationale de la femme. Donc, tu bien si ba maman nyonso, ba jeune maman, ba maman mikolo nyonso, boya penza ebele pour participer à la journée wana. Donc la journée wana les abilo ko ebele to yoka, c'est très important pour la vie na biso ba maman. Bonsoir, ça dépend du temps où au Kolandelanga. Moi, je réponds au nom de Lissi Pinda. Alors, Toye Awa, tout ça a besoin plus de la Journée internationale de la femme. Quand on parle de Journée internationale de la femme, c'est une journée internationale pour toutes les femmes du monde entier. Alors, tu vois qui idée oyo, tu peux nous benga ba moment, pour comprendre pourquoi nous fêtons la journée internationale de la femme. Alors, on te dit que ça va maman nyonso ya West Midland partout. Vraiment, boya la soirée heureux. Et que ça va basé sur la fête. Et ça basé sur l'émancipation de la femme, vie sociale. Et que ça la santé zali, fashion zali, biloko nyonso zali. Vraiment, to sengi bino ba maman nyonso. Cette fois-ci, ato bimakate, yakana no zona no ta part. Vraiment, to sengi bino boya belé boya pour soutenir l'idée. Boya, to célébrer ensemble. Journée où il y a les 28 ensemble, to expliquer bino et belé au tous en ango. To inviter pe bandeko belé ba koyana surprise na kata journée wana. Boya bi amona nteme bo découvrir ango. Eza biloko kitoko eko sala na journée wana. Boya ebele, bosimba ba papa, botike na ndako te, bosimba papa boya bino nyonso. Toya ko sepela ensemble. Landa exemple ya mwasi mususu to mona ki na monde entier awa telemi mokili mobimba ba yebi biso pe to telema poko mona biso pe etelema ba lobela biso. To telema ba maman, bo telema. Bosi bomona ba casque suki ya sika na bomona te. Biloko ya sika ezali ba kolakisa biso ekangeli ya liputa. Soko ebi okanga liputa te ba kokanga. Okoyeba mokolo wango. O maquillage na ebite na no beto ko kolakisa biso bozala wana. Na bengisi ba onyo baza Stoke-on-Trent. Jise kanda kanda kozanga te ona mama Regine. Oh, to bande to kende o Manchester. To bengi tata mwasi ya bana tante Geneviève. Simela mbanda na loboko. Boya, alors tozo zela bino boya ebele na Londres na bengi ba lilimba ya bo tozo benga donc journée na kwa bola kakinga bokoya so na moni bino ezaki toko pe na na kondima bokoya mimi tonga déjà nous soyez donc na ebike ba promesse na boko sarate. Donc na bino boya ebele parce que événement oyo et cause la base na kata site na biso ko mona mbona ngamo na dini bolingo na za parmi il y a des organisateurs, il y a des membres, il jouer rôle protocole, il y donc on a bien si fanatique tout un système la bébé mais empêcher international de la femme. Faut il y a un couple tout boya. Na bengi Douglas couple Douglas Gozala, na bengi couple Gérald Kumasamba, boye ebele, na bengi tonton Douambi, na bengi Dido Ilunga couple na on peut Gozala. Donc na bengi on nyonso bazala ba madame na ba, on a pas sœur Anastasie na Iberi qui pendant la beta c'était Gozanga, te boya ebele. Pe na bengi ba musicien tout à Birmingham. Frère Jean-Pierre Kawana kozanga te dans journée to za pona bino. Donc ya ka pene loko no ya kolakisa donc oya pena mama peme ba pasteur nyonso bandeko nyonso bandimi nyonso o balinga maje tungoli apôtre jetungolu donc boya koyoka parce que mkolwana akolesa biso ona toyoka te donc toyoka mkolwana boya vraiment boya ebele nga mona dili bolingo nde na sepelisa bino na za na kaka donc merci beaucoup.